l'artiste a bien joué son pari et surtout à obtenir opportunité naé. Le pourquoi? Parce que basalo artiste a affronté et la première fois tout le monde na Congo. L'artiste c'est un professionnel si on regarde bien. Les comment parce que tout le monde a une image. Tout le monde a bande qu'on a biso ba concert ba frère on a biso ba bagi image exacte mais quand la mine était fallait azonya tout le monde a bois qui concert a bois qui moi parti moi esika et abagi azali na concert esika obine esika ezaki ya bima image comme sous critique ou non concert rouge. Balobi c'est là concert rouge, je ne sais pas l'image est rouge, je ne sais pas si le pourquoi non ba muso balobi image ba soigner ngo ba koti ngo sous studio ba sens mora bongo. Et maintenant to tombo la culture na biso bongo te. Naye faire ego la batarine bon vent na yo et puis makambo ke nenyo so liboso ndenge sengele kende na si vient na biso faire ego l'artiste ya mboka alamuki ndenge sengela ki alamuka parce que toyebi ke to bana yo tala bango deux wana le 2F ba FF ya yena fali mais tout mona ki moi écart etikala ya mulai mais sinon faire ego là se réveille tozo tala yo na misu faire ego là je sais bien que mambuto ko simba nyonso okende bien. Ingénieur 15 Bassélé. Ingénieur 15 Bassélé. Ingénieur 15 Bassélé. Et arrête de vous retrouver encore, excellents fidèles internautes de Kosaleka Télévision. Merci pour la confiance et surtout la fidélité que vous renouvelez à chaque fois à notre programme. Grand merci également à Rifine, la patronne, à Glody Biaro, les griffes du tigre depuis les États-Unis, Mos Bobe Konde, le fils de l'homme, Mos Diego Mampouya, Fofana to save All Star, et ingénieur 15 Bassélé, unique à son genre. Big up à vous, ingénieur. Aujourd'hui, je vais faire l'annonce concernant l'actualité musicale. Izoleka Mikolo. Tomoni, le retour il a fallu pour pas Aigle. Après tous ces tournées, à niveau européen, tout en annonce il y a fait rigola, Jésus des nuances concernant double arène Adidas. Et on va parler aussi des dossiers de Nati Lokole, notre grand frère journaliste. On va en parler un peu. Et puis, tout à Moukier, les groupes section 4 la Côte d'Ivoire. Et puis, la détermination et album, il y a Binafilé, leader. Pourquoi pas Tobeta sous rétrospection, tout ça, Moukier. Il y a des musiciens qui ont depuis leur carrière et surtout les jeunes, les générations 4 et 4e génération et surtout. Pourquoi pas en parler de ça? Bonjour chers internautes, c'est très bien votre humble serviteur Ken Mampouya Master. Le contraire. Ça dit que pendant les lotos le belamo makambuya. Il y a nous les nengezo kende surtout ba bezo les kamini dans internet. To banda je crois dossier il y a Aigle Fali Poupa. Pourquoi pas vato bandango na pesi mo bambote la ngai na ingénieur Roméo Mouchetou Diestona livre et puis Arafat Mogabe Edgar Ngeso Aigle Christelle Wingi et puis Bobby Kouyou la patronne. Tobeta lisolo mukie ya Fali Poupa Aigle to moni auti ba tourner ya ba arena ou ya beti et puis ya tomboli drapeau ya mboka naye et tout moni suite ndenge lekani et puis ba programme ou artiste azan nango ils ont continué toujours dans le monde ba programme ou luka annoncer biso à faire annoncer biso toza vraiment wana poto se marteler sur yango to robeta mo masolo to moni il fallait beti na 3 pays différents
na niveau Europe, abeti na Angleterre, abeti na France, abeti na Belgique. Et maintenant, le coup Mambo est tamboli ndenge nini, dit artiste nenga sali musala na ye. Vraiment, pour Nangaï, c'est notre analyse dans la Monique. L'artiste a bien joué son pari et surtout à obtenir opportunité nae. Le pourquoi? Parce que Basalo artiste a affronté et la première fois tout le monde na Congo, un artiste congolais outi Awanakin natif ya Bandal a qui a affronté ba grande salo et l'air monsieur artiste et même Mindele bango moko bazo banga ko salango et puis affronter tout le monde abeti ba Cor Arena abeti ba U Arena abeti ba ING Arena, c'est-à-dire artiste a propulsé bien dia musala na nenga sali. Mais na souka lango to moni mo ba critique e belé, il y a des gens qui parlent non, l'artiste a sali travail na yesi mais ba image ezate, ba biloko moko ezazate. Et surtout ba mamone les kana net mo belé. Vraiment nga nazo mona ngo eza un peu méchant dit ya bato baza contre artiste na sens nini. Kotombola bende la mboka na biso ekene na ba sens wana te. Est-ce que biso to ko croire ngo musicien abetaka ba concert na ye soit ba concert tout eleki wana? Tout le monde ba cameraman bazoya ko filmer pendant le rôle là ingénieur 15 basé les ngo filmer nga boye mais na suka ngo to li ba image ezate. Or tozo mona ye moko azo flasher ba image, il y a quelques chansons, il y a quelques danseuses dans la kati ya concert et les kaki et surtout na ba U Arena na mambo belé belé. C'est-à-dire il faut to tambwisa mo maele na biso to faire propulser mo bongo na boule nini to yebake artiste a un projet. Là, je ne confirme pas, mais à ce que je sache et puis à ce que je pense. L'artiste a un projet. Le projet, c'est quoi? Là, on a le rôle à Lingi. ATK, ba concert nae, na ndenge sengeleli. Na ndenge sengeleli, c'est-à-dire, ba tuba somba ba concert nae, c'est-à-dire, l'artiste, c'est un professionnel si on regarde bien. Les comment? Parce que tout le monde a ba image. Tout le monde a bande qu'on a biso ba concert, ba frère, on a biso ba bagi. Image exacte mais quand la mine était fallait azonya to munya boaki concert boaki mo parti mo esika et abaku azali na concert esika obine esika ezaki abima image comme sous critique non concert rouge balobi c'est la concert rouge je ne sais pas l'image est rouge je ne sais pas si le pourquoi non ba musu balobi image ba soigner ngo ba koti ngo sous studio ba sens mo bongo et maintenant to tombola culture na biso bongo te à ce que je pense c'est ça qui est artiste azana boule ateka ba œuvre nae parce que les concerts sont aussi des œuvres. Tout le monde a ba papa chéri ba concert ba beta ba Olympia ba Weranson ba Zénith ndenge tikala mais faut to mi tout est que ba concert wana tikala est que tekama ndenge sengeleli, c'est ça le problème. Parfois l'artiste a monaki loin a monaki na ba papa chéri ba concert et beta si etikala na mémoire ba tout mais est-ce que ba tekango est-ce que ba zwa mbongo dit ya ba œuvre ba sala? Je ne crois pas. Et maintenant l'artiste a vu de loin. Comment ba grand frère na ba propulser qui na mambo ba concert wana ke na ndenge nini et puis il a voulu ya ko conserver nanu ba image na ye et après sûr et certain na confirmant ngote mais naza sûr que l'artiste a roté que la biso ba concert na Mikolo Roya et puis artiste avant na ba tourner lisusu ne to monika ba flasher biso na ba niveau ya États-Unis, azana ba concert ici na Belgique, nenga no saki biso mais ba place yeka yebani na noté. Mais sinon, bon retour à l'artiste et puis bon vent na ye na makambo nyonso azo sala et surtout merci na Fally Ipupa. Na nenga tambola, soit azo tambusa lisusu drapeau ya Congo, drapeau mboka, ndenge sala ko kende. Sans vous mentir, l'artiste mérite de bravo, mérite des fleurs, faut to boire qu'il y ait ba fleurs toujours. Hormis la polémique autour de soit ba divergence autour de dit à musique na biso ça dit to coller mutuelo ko mo boito esengi to coller te or azo ça la fierté ya mboka azo tambwisa mboka ndenge sengeleli je crois bien un sangwe ko kende soit message ko kende pas bande ko nyonso o esengeli ba yokango et puis to là sur un artiste na biso Bataring Ferregola Ligue des Champions Jésus des Nuances ana double fois arena polémique moko esalama dit à Sold Up pour Salamina le 20 je crois le 20 le 21 artiste fois bêta d'après info ndenge to yoki ndenge to moni l'artiste a confirmé biso na page na officiel Facebook
qu'il a fait un sold-up. C'est ce qu'il nous a annoncé, qu'il a réalisé sold-up. Mais na kata site, n'enge pe tozo mona kaka, ben info n'enge le kaba news, que ba place ces araka billets sont toujours à vente, tandis que na côté artiste annoncé biso sold-up. Tozo senga na artiste soit ba bureau na e ba préciser biso vraiment sur le plan wana, parce que nous tout muso na posa ya concert le 20, mais oki ke ba billet sili, soit sold-up et ça dit sold-up et l'axi que ba billet soit ba catégorie. O esengi ba teka ba billet na concert wana, quel que soit en ligne, soit na maboko boye et sili. Et maintenant il y a des gens au ba na posa la msuba ya concert le 20. Ba rozala la msu ki di ba or ba billet zo tekama. Biso tozo yeba te do artiste vraiment a signalé biso place wana to peut-être nani ndako signaler biso za ça les artistes za groupe ya artistes ndé faut signaler biso, on ne sait pas là dedans. Mais sinon tu as dit que faire rigolo la bête à la musique bien, n'ayez pas la bande de connaître, sur basa la musique. À retour toujours drapeau ya mboka, drapeau mboka au Kenya Liboso, c'est un bon artiste à royemba bien. Azana ba tube, o ezake, soka no sangoana, soit à yembi angoana, à royemba na public na ye. Faire rigolo la batarine, bon vent na yo et puis makambo Kenya nyon sur Liboso n'enge sengele kende na si. Vient na biso faire rigolo l'artiste ya mboka alamu ki ndenge sengela ki alamuka parce que tu yebi ke to bana yo tala bango deux wana le 2F ba FF ya yena fali mais tout mona ki moi écart etikala ya mulai mais sinon faire rigolo c'est réveil tozo tala yo na misu faire rigolo je sais bien que mambutu aussi mba nyonso okende bien donc kolanda landa mo bato bazolo baté ba flatter ba luka basa la soki ndeni sala makambu na ndenge na yo. Vous voyez, ça dit bateau belé bazela na U Arena, bazela na ba ING Arena, mais sinon si on prend des biso na Adidas Arena nenge sengelo beta, tozo zela total ma solo na makambu ninge ezo kende le faire ego batarine, bon vent na yo artiste. Et puis to côté sous dossier ya vient na biso Nati Lokole. Nati Lokole, c'est un exemple là, mtoni ya mwazate. C'est un exemple. Biso le to botami to kuti ba problème ou kendi. Là, nasi ba chroniqueur soit ba journaliste aminé ne peut baleka liboso na biso. Na robeta lisolo na bango tellement te parce que na tala bango te mais biso toyeba les grands charismes. Problème ou kendi face B ba rozi la malwa théâtre kala à l'époque. Ba rozi la malwa ba série télévisée, to vraiment na ba grand charisme. Toyebi azalaka na katikati ya makambu nyonso. Et puis Toyota ba vie na biso ba Nati Lokole as un exemple à suivre, ça dit biso total la kaïso total là ba sens moi bon. Koloba qui est parti pris à zoa pour na artiste fali pour panga na surpris. Ya koyoka ngona munoko na ya koloba bongo, soka sala ngo vraiment ezelo mo boye. O biso exemple to landare pa na ye to lela ngo moi trop. Et maintenant, na sima ya voice wana Nati Lokole bimisi to moni comment ba manquement ye à l'égard de Nati Lokole, un grand monsieur, un grand homme, un grand papa, au batu ba respectaka, au biso to respectaka. Nazasir, to moni batu ba koti penza mo makambo ngo trop, ba beti masolo Nati Lokole na nemo ya mabe. Ba misu ba manquer ba respect, ba misu su ba lobi ba n'importe quoi concernant sa vie privée et puis et ça li ke dignité wana penda ezate di à Nati Lokole. Et maintenant, selon l'analyse dans la mona, le grand frère Nati Lokole a sali Mambouane exprès. Il a parlé pas à l'égard de tout le monde, avec ça dit Bamastanaï. Et ses amis l'ont trahi. Là, c'est sûr. Ses amis l'ont trahi parce que et là on a bêté un groupe et si bazana baninga na eba solo laka, baza ba master en sorte, baza ba master na coulisse. Master Taza président de la République, toza ma solo toro solana et tout à solana soit toro solana en public. Nati Lokole l'en parlé en cachette devant ses amis. Batunaye, batuna bango babeta ma solo à tout moment, mais les amis l'ont trahi. Ngala on condamné plus Nati Lokole te, on condamné plus baninga na yo azalakana bango, ça dit bani na même groupe. Pourquoi vous avez fait ça? Les amis de Nati Lokole. C'est-à-dire mais qu'il est sa réputation et à Moutou, un grand homme qu'il est, un grand nom qu'il est, là il faut qu'on se le dise, Nati Lokole, c'est pas n'importe qui, c'est un homme connu,
aza na aura moko ya monene et surtout nati lokole oyo na koyeba soit na komona ba propos wana lokolo bimisaki yango na télé te bato bakomisi yango nde na net on va pesa yango à la place publique. Je suis désolé pour vous mon vieux nati lokole sinon là on a kosenga yo eza pardon et les kinyoso pardon les kinyoso na ndenge nini c'est-à-dire moto asengaka pardon balimisaka ye même epa nzambe ye moko c'est-à-dire ngai lo na osenga yo le vieux nati lokole tu es un grand nom na place ke bakombo na soit ba réputation ke na ndenge mabe bakombo ne betama na ndenge ya salité zo betama c'est rectifié tu es un grand homme mizongisa moi sima trop senga babolimbisi à l'égard ya na bito senga fali pardon soit senga baninga no pardon mais senga biso public soit bato balingaka yo bayoki ba mambwani leki pardon na yo ça la biso vraiment moi vrai le vieux nati lokole donc vraiment toyoki yo ndenge mambuna soleki netinga de ma part na pardonner na ngayo parce que ezaki à la place publique tokolobela lisolo ya ba base zo leka na internet ya maniqué ba base zo sala mikolo na internet to baye yango c'est-à-dire ingratitude oyo ekomi na mambo ya musique soit na mambo ba chroniqueur soit ba youtubeur ekomi moi vrai te parce que hors bino il y a une génération qui arrive bokoti na mambo mafinga na internet bofingi trop bokoti su ba beza salité manike ba beti yo na mobali na yo mais pote ezaka ya linzaka lilonya mobali no linzaka na pe ni yo moko ndote ba biloko c'est-à-dire ba objet to moi na lupango na yo ba machette ba nini et penda ko bunde pa na yo mais loko esali aka linzaka ezokisi mobali na toza bana mikiete poko sabiso manike c'est-à-dire chemin lingo sala ngo mais moi je ne crois pas un grand artiste le roi héritier Watanabe Yambo maboko polele parce que bino bobebi si réputation presse congolaise bino boza ba manike ba ken piana bobebi si réputation ya presse congolaise c'est-à-dire bolobi ba insanité moi trop c'est-à-dire boza ba irreconnaissante bobebi si vraiment moi ligne ma munenge ke de tour donc bino to concentrer binoté mais on a yebi ezaka manike à Kosi Biso, je le confirme et puis je l'affirme que Maniké a manqué. Ba menacé té logoté, il cherche ses baises, ba yo kaye soit ba monaye na mamndenge kende na ba lignée ya makamundenge zo kende. Donc toza na posa nango vraiment té parce que yeba ki c'est l'autre côté na culture na biso congolaise soit na ba vie na biso. Yeba que c'est l'autre côté soit na ba vie ya ba musicien. Yeba que ça rien du tout. Donc ali sou baise moi zo le entre depuis que Pomba na ba musicien ya Fali Ipupa. Depuis que Pomba oza muto total la mingi na ba télévision, tu as un leader. Yo mema ba musicien kutu na poto. To mona yo oza groupe mema na poto et puis oza na ba tubo ebeta rati lelo, quand obo yango te ba les représenter zali ba musique eze belé à l'égard na yo sala. Et maintenant kokota na ba ligno kota wana je ne sais pas. Balobara ba edikara public te. Yo ba critiquer yo et pas analyste moko boye musical Manik ça y est alobi makambu concernant yo et puis yo y tout droit qu'on s'encharner na Fali pour pas soit na ba musicien na là je ne crois pas à respecter parce que l'air beau soigner déjà na moni on a Fabregas beau soigner mais comment donc on soigner ba côté moi ba côté moko qui ne obébisa moi je merais plus ceux qui mouto à s'adresser na yo kende tout droit pas na le roi Manix lobela ye ko banga ete ko banga Manix te mais peut-être le roi loba ya za maître so ya ngaba so nini vous en a pas si à vous répondre ou comment et puis ils a trop méchant pour le ba musicien Fali baye banité là vraiment c'est trop méchant dans les sortes que biso to bi ba junior mutu quoi to bi ba mbasi bourgeois to bi ba chef en télé to bi penza mo ba musicien belé na kata est victime to yebi bango ba bloqué c'est-à-dire baza mo belé trop pour longtemps kaka ba wana et maintenant ba vocal na bango pe basala ngana artiste té musicien té pona yembango mais ça toujours na mitwa bat donc le bango bongo eza trop méchant à l'égard d'un leader que tu es
on s'attaquer na ba musicien ya groupe moko boye ngana moni ko place wana faut tika ne ba musicien no mema na poto bango ne ba luka ba s'acharner soit ba attaquer ba musicien ya Fally Ipupa soit ba nani ba musique wana onengo bengaka public na yo ba s'attaquer na Manix le warrior wazali ole yo okende ko sala ba question réponse wana eza ba biloko vraiment zo bo moment culture zo bo moment dignité na yo parce que na ebisole amso ye baraté oza musicien aza moi kilo trop la musique congolaise parce que aux en place na yo pe ozo evrer na place nos alliés et puis big up à vous depuis combat to lela yo fort mais tika mo makambo to sala soit na ba ligne ozo kina ngwana ça dit ba bongo to lobela plus pe lisusu section 4 le groupe section 4 depuis Côte d'Ivoire bandeko chers internautes to dans la groupe moko section 4 ils en Côte d'Ivoire na Abidjan précisément bango baza groupe moko boye ba kinois basangana bakena Côte d'Ivoire ko beta rumba na biso ça dit ko ça la fierté ya rumba na biso bakenda na ba ça la fierté ya rumba et puis ba beta musique comme il faut ça dit na si na ba interview na biso misusu to kozwa na ba précision trop pour na ko signaler bino mais to pesi bino annonce ko yeba ke il y a un groupe oza siégé na Côte d'Ivoire précisément na Abidjan section 4 c'est un groupe ozo sala musala nango très bien tout le monde a mo pa au Koffi Olomide azaki na Abidjan c'est les groupes qui l'a accompagné ba les na ba émission na ye bango ni ba betaki rumba na sima Koffi Olomide ba interprétaki et puis bazalaki na Koffi Olomide c'est-à-dire section 4 avec leur BA Elvis Manzaka Pico Jazz Solo mbote na yo artiste nasir sima tozo ba image tozo ba précision dit orchestre et puis bokoyoka bango bakoloba tokozala zala na bango parce que groupe ezo est vrai bien ezo ça la fierté ya mboka ezo beta rumba ça dit ba musique ezali ya bien bazo beta ça dit ba se pelisa ba ivoirien soit ba congolais pe baza kuna na Côte d'Ivoire musala vraiment zo salama pepele tokolobela ela ya album ya Binafilé détermination Binafilé artiste tout le monde va te belé pour critiquer l'album ya Binafilé alors bino il décolleté comme il faut comme il fallait babilo mo bongo mais na ko annoncer bino que Binafilé za seul artiste tout album a Betty et décolleté comme il fallait té tous en ba artiste belé pour longtemps kaka lem sou Binafilé ou bino bo mona mais ce qui est important dans l'album mais à la rafo quelques titres et accrochés. Quelques titres et accrochés. Il y a un tout le monde n'est pas Binafilé. C'est-à-dire album qui est inapercité. Album qui est inapercité. Tout le monde bah bolingo réseaux sociaux. Réseaux sociaux n'engagent pas si éducation et puis tangami na minoro batu. Bah bilo mo bongo et kei. C'est-à-dire yokami et betami et puis responsable. Toi qui bâtit ton roi responsable et beti parce que tu beta tilelo. On a évité de collage au niveau de beza n'engageni. Sinon artiste azoko est vrai toujours musique bayoka ngombala ombala là on sous ça moment abimisa ki eza bazaki combler belé ki batu bayoki belé formule 7 là il faut to lo bango formule 7 mais et yo comme moi trop batu bazoki moi temps ya koyoka ngo et puis basali ko beta Binafilé moi karaté mais bayoki était mais album ezali na osenga na bino bo kende bo découvrir toujours détermination ils ont la belle chanson na kati ayembi bien artiste ayembi tellement kitoko et puis après si ba conseil loko la salle toujours et puis tokoye bandeni ya moni la makambu ezo kendele babilo mo abongo Binafilé big up à vous artiste oza toujours fort olandaka batute mama ndenge kendaka artiste ba polémique ya na mboka na ote to linga ngote puis kende na biso ndenge senga o kende na biso wana toyoka yo soit tozala na yo tozala toujours na yo et puis ça ferait mieux. Donc, je crois en actualité na biso, soit musique na biso ndenge yo kendelele. Yango wana. Musique yo kende na ndenge ezo senge kendele. Ah to moni ba combattant, ba abandonner cop na bango, o combattre musique na poto. Donc, to moni déjà ba artiste ba mo zongela ba date, ba mo caler ba date na mikili. Ve na biso pe Félix Oazé kwa to bosana te, je crois na meilleur a caler Adidas Arena. Ndenge sengela ki ezala la musique na biso donc. Si certain na ba jour ezoya tout le monde na ba vie na biso ba igwe de la forêt ba ozongela poto ba Binafilé pourquoi pas ba caler ba date ba Fabregas Métis Noir
aza déjà na Casino de Paris na juin, ya Néo Lokara toujours. Et puis papa chéri, je crois bien au ça biso ba date na en Europe roya comme il fallait, Fabregas maestro bazali. Pourquoi pas Patrick Beckham, je crois les chanceux du village. Je crois Yopé Ozana badate au ça biso parce que tu as des rumba, tu as des atouts pour ça là qui remplir un peu ba salle pour ezoya na bandenge ya mikili ya ba poto kuna dans ba bongo. Et maintenant on parler soit na se marteler peut-être plus sur délinquance sur écoute na mam internet. Délinquance écoute na mam internet trop. Na si internet bato basali moko banda ligne internet ba ye na ngoni na ninga mabe soit ba yaki na ninga mabe. Et maintenant les générations qui suivent na moni eluki landango soit elanda ba pawana. Vraiment biso toza contre yango. Pour supporter soit que l'artiste est mort l'igno la il faut finir ba kamwa boye soit ba ndenge moko to na ba tendance si parce que ata arbitre azala rapper l'équipe ya kumisa le roi arbitre la équipe ya kumisa pourquoi pas chroniqueur soit chroniqueuse soit journaliste azana musicien soit musique ya lingaraté mais ngala linga plus te et la kisama c'est-à-dire la kisama ne longi ke ngala za pour faire ngala za pour fali ngala za pour nani wana culture na biso vraiment rekende moi liboso te ba sens wana donc yango wana to sengi na ba jeune soit ba génération biso to ya ba biso ba ken mampu ya master le contraire na bien le contraire parce que ngape na ken et surtout le contraire ya ba anti valeur obine boyebi ya kombo akokala ngai ninga ba kendaka na makambo ngo finga ba responsable ba père mort ya famille vraiment to telemelango moi trop ba sens mort bongo donc naza si analyse na biso ezokende soit eyokani na mato ya bato kotambwisa na monde entier eloko tokosenga bino ebele po bozwa isu émission plus des émissions bo s'abonner na chaîne na biso Kosaleka TV sur YouTube bo s'abonner vraiment bo tika ba commentaire na bino bo sala ba commentaire na bino dit ya ba analyse na sali bo pesa nga ba faute soit bo encourager soit bo décourager car ndenge za internet to mesana soit to remona ngo puis to koyeba ndenge ya sala surtout merci na bino pour la kosilisa to pesi mbote na biso parce que wana ezanga raté mabanga to yebi ve na biso yiko de la forêt ou ta na papier na stade de martyr to mona biso to pesi mbote na Rafaela Moseka comme son nom. Big salut à vous chérie. Rachel Ilanga Rashker, petite sœur propre MT Chouakata. Mbote na yo petite sœur. Jérôme Madia, les grands papas, les grands messieurs. Biescu Parakai. Big salutation à yo. Maître Aigo la Malunga depuis France. Tony Kaloubi Molotov. Les boss 5 étoiles. Appréciation Mote Sigozali. Freddy Matangila, les grands mécanos na KV. C'est-à-dire, si vous avez un car, vous avez un problème. Vous avez un KV, Lucas Freddy Matangila, le maître. Freddy Matangila, réparant on est à la rara. Rodel Ngombe, Ataka Morata, Mbote na yo yaya. Chacha Black Chanel Matondo, la maman de Keina et Bianca. La Pessi Mbote, DJ Robaz. Espace chez le procureur na Kindele. La Pessi Mbote na yo Big DJ. Nanou Sengi, la maman de Bianca et la maman de Keina Ipupa Linda Mampuya. Je vous salue. Tout le monde na Mikolo Zoya. Bo s'abonner na chaîne Nabiso Kosaleka TV. Makambo Zoye Bele. Bye. Ingénieur 15 Bassili. Ingénieur 15 Bassili. Ingénieur 15 Bassili.